Isa Swede violer là-haut, pas de complexe au Mawa. Otumoli peuple congolais, oluki papa Nzambe Mawa. Otumoli peuple africain, oluki kolo Nzambe Mawa. Binoba politicien foboyo kapasi na biso Mawa. Otumoli Mawa, en Afrique balela Mawa, Angola balela Brazzaville balela Ninapo bandwa Nigeria makambo Liberia makambo Dosala nimo Nalingi nalobaka sina ikobanga nino Nalingi nalobaka sina ikobanga prison Mawa mimi Namboka kubo Nalingi nalobaka sina ikobanga nino Nalingi nalobaka sina ikobanga prison Kami ponga Nalingi Namboka na biso waka moye Namboka na biso droit ya bato ebaka te awa na poto baliaka mangoya na poto baliaka lupikyo mokili mpasi bolingo ngai nasala salela bato banokomande kapasi zambe bapolisi yaka mokili na biso mawako Isangani na shaba Zaire nyoso Equatere Bolingi bagere Osomi mondoki moko Kote tumala zamba Likolo bomande kuna yo Likolo ya mabele na yo Otumole na yo Nasala nimo Sengi nela Mutu yeba verite na yo Yeba droit na yo Yenge zali mama Mawa mingo Mawa trop peuple congolais Mawa depuis colonisation Bandeko balandi ya émission to solo lango ndenge to pensana ko signer contrat biso na bino pona beta masolo Congo bobi ete mwana musala population de Conflavien azalaka na bino chaque jour à partir ya 21h na RLTV pona ko informer bino na masolo mboka ndenge zali ko kende bandeko balandi mokolelo bandeko balakaki ete mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo akokita na ville ya Kinshasa bolandaki bino moko ete esengelaki akita na Gemena mais pona ba disposition sécuritaire balobaki ete aéroport ya Gemena ezali international te na yango esengelaki akita na ville province ya Kinshasa bolandaki ete mwana mboka Jean-Pierre Bemba akokita na jet privé oya ye elongo na ba famille na ye na bandeko na ye na bana na ye na mwasi na ye bakoya nzela moko pona kokita na aéroport ya Kinshasa pona kokutana d'abord na famille politique na ye oyo bazali mobiliser bazali komona ba militants ba répondre massivement depuis 5 heures bazali na interfédéral ya MLC awa tozali na venir enseignement baye ko répondre massivement pona kokende koyamba mwana mboka Jean-Pierre Bemba ambiance ezali total bandeko balandi bizabino TV zali radio te bokomona ndenge tozali wana tokoma tina tarmac to constater soki mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gomba solo akokita na pepo esengeli ba ete émission to solo lango ezali émission oyo ya population na yango bandeko ya MLC oyo ezali kokamba na mwana mboka F Bazaiba Fidel Babala esengeli ba ete William Canon basali ete lelo émission na biso tozala parmi ba journalistes oyo bako accompagner Jean-Pierre Bemba kokita na aéroport tina epa na résidence pour na information sur bandeko baladi boza la brancher parce que TV za radio te beaucoup de détails étape par étape mais quand il y a bato zali ete bandeko baladi bazali ko constater ba cadre ya MLC balingi ete makambo so ele kana kimia baboyi ba infiltrer baboyi masole beba baboyi bato ba mama banga balingi ete discipline eza total ya ngwana pe biso beto bakete tozali wana pona kolaksa bino ndenge nini MLC azali kolengela arrivé ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na mboka na ye ndenge nini ba koyamba ye tiko zonga na ye na résidence na itinéraire ese bani bandeko baladi kasi esengeli ya motuya ba ete ba disposition sécuritaire oyo ezomaki pona koyamba mwana mboka Jean-Pierre Bemba compromis tina moko lobi ezalaki te entre ba autorité ya police na ba kambi ya MLC pona kotela ndenge nini masolo ngo sengeli eleka na yango na mokolo lona tongo boza kolanda ba militant boza kolanda na population boza kolanda ba wewa bazali un peu équipe pona ko observer ndenge nini koleka kasi elike ezali ete makambo nyonso eleka na kimia bozongi ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba eleka na kimia na yango na système maliso likola liso tobisa bino ndeko flagrant ke mwana musala population elongo
mona RLTV na masolo mboka ndenge bomesana na to solo lango toza kotala ndenge ni masolo ezali kokende TV za dote bandeko balandi toleka na bokebi masolo ndenge ezali kokende matondo mingi mato solo lango tozokoba awa tozali na siège interfédéral ya MSC vous allez constater arrivé ya mwana mboka William Kanono wazali député provincial ya MSCP cadre bolandaki na moko lobby alasaki appel moko lobby na bandeko nyonso pour lelo bazala awa na secteur bolandi bandeko va répondre massivement peut ba respecter temps depuis 5 heures depuis 6 heures ba militant bazalaki déjà na siège ya MSC mwana mboka William Kanono bote mingi ndeko voilà bandeko va répondre na appel na bino bandeko MSC population bazali mobiliser pour que l'aéroport ko yamba mwana mboka Jean Pierre Bemba okola le message moko pour na bandeko bakolanda. Mon message c'est que biso to kosala makambo nyonso na discipline ordre na discipline maintenant to éviter ceux qui ba instruction ni ba pesi ba policier so ba pesi ba policier ba déranger biso te il y aura aucun problème donc le bando ya ngai ezali ko batinda ba soldats ba policier pour ba perturber marche déjà notre allié marche de plutôt la présidence nationale déjà notre allié il y a des gens déjà baza infiltrés batini bango déjà na kati ya ba groupe social ya MLC j'espère que ça va bien se passer pas de désordre voilà bandeko balandi to ko tout à la nani masolo ngala okende to zoko baka ko ya ba arriver petit aéroport to zala wana bandeko balandi isa cede Automoli peuple congolais, on nous dit papa Nzambe. Automoli peuple africain, on nous dit color Nzambe. Il ne va protéger Fogo Kapasi Nabiso. Automoli de Babala, lobby, bandeko, baleki na télévision pour nous annoncer arrivée à Jean-Pierre Bemba. Les lobbies militaires va répondre massivement depuis 5 heures. Madame interfédérale a un enseignement. Impression nous avons pour nous attendre la population, nous avons accompagné Bino pour nous accompagner Jean-Pierre Bemba Gombo. Non, impression d'abord, il y a Sengo après 10 ans d'absence. Ma solé salamique avec l'aide de Dieu que sénateur Azong à Lamboka il y a parents il y a bande konaé, mon bande konaé. Nous espérons que Makamo Union sur le canal calme. Tout le monde depuis une semaine Batoua Rocha image moko tendancieuse dans la télévision nationale. Je crois que ce n'est pas le moment de le faire. Mboka a tellement de problèmes. Bazako que présenter une image négative. Bali ba monter ba capable de chango biso beto chango. Nana banayi Makamo. Le Makamo à 2007 on en a banayi on. Mais alors, mais inquiétude nous soupez aller parce que nous avons un message à mon amour Bazaïba. Quand ça a été protocole d'accord, mesure en raté, Tina Poko à lobby, est-ce qu'il y a pour la population pour les militants au Bazo le roi Awa, que nous avons un peu Bemba, Bazala Kimia, Bazon à Kimia parce que nous la police a besoin au Canada. Non, c'est exagéré de dire que tu es au Canada. Police, rôle lango, il y a police républicaine et il y a police à pouvoir. Et il y a police à Banamboka, et aucun de la Banamboka, mission la Bango, constitution précise Bango, il y a aucun de la Banamboka. Bali Awa, Bazako, il y a d'ailleurs, cortège Rolandango, mais il faut maintenir l'ordre public. Et le monde baké, to sengi batunyo so bakoyamba sénateur Jean-Pierre Bemba, ba na Kimia, na ba signé ya Kimia, na ya Esengo. To ligi teke moto afinga moto bamba moto eloko et les calmement dès to bimi na ngolo nzambe tozo appelle na ngolo nzambe na manda kuna biso sans problème. Mais oyo akoluka problème est allié. Mais d'après certaines informations, bah infiltré mususu baki au code ça pour na ba polage un peu même pas entier des autres. Si comme ko bandeli ke ba bazaba militaire MLC to pe o zali ba infiltré ba ko perturber ordre pour na ko simisa MLC touche. Na sagesse amso ba bantu ba ke bakanga mo PPT. La rosa nyoso balingi akoma ndako na epi akozonga. Voilà maintenant le mingi mwana mboka toza ko accompagner bino ci aéroport totala ndeni mwana mboka Jean Pierre Bemba Gombo akoma. Voilà, bandeko balandi bisa mino TV za radio bandeko ya mission to solo lango RTV za ko accompagner toujours arrivé ya mwana mboka Jean Pierre Bemba Gombo à travers mission to solo lango la mwana musala proposition de Kovlavien to kokoma na aéroport to kotala ndenga ni na okita pe to kozonga naye wapi akovanda mituna zali belete bandeko balandi to bango TV za radio te to ko bakala ko bakolanda ndenge masolo zali ko continuer depuis heure ni mozalaki yawo to zaki ya banda 5 heures 5 heures du matin bobola na zala ista baboyi sur homme to bima yango to yaki to bima to la na ba pala ba parents to 5 heures ba étudiant donc bato mito sala to 5 heures poto yamba ko zala biso. Alors ambiance to monde ezali total mais inquiétude ezali que bato musu ba ko perturber ordre public ndenge ba information bande ko musu baza ko dénoncer bino za ke ba jeune oyo bazali ko soutenir Jean-Pierre Bemba message moko za ngo pour bande ko bolanda bino bon message ali ka ke sécurité za makasi
Nous monaki bakolo parti bazaba bamere na biso bazali na l'État. Et monaki mboko l'État zali bakendaki na l'État bake basoli na l'État yango batie basoda. Infiltré debi ka infiltré azalaka. Infiltré zali debi na biso bajane oyo abatinda mpona bainfiltré debi na biso ma avec Nzambe tolonga yo na ye déjà na sepeli na sepelaka na yo makasi me mpona ngai tata candidat tovote elandakanyaka te toboya lisusu bajournaliste misusu batambusa biso bafinga bangabababema babenga ye wana akoma balukela bajournaliste na eloko nene esilaka merci tomoni arrivé à Jacques Doli tokoba kaka zela voilà bandeko balandi tozokoba kaka nako RLTV elongo na ndeko Flavien tozokoba kaka tomoni mpe arrivé ya mwana mboka Jacques Nzoli tolingi totuna emetuna mwana mboka Jacques Nzoli tomoni mpe elongo na population oyo bayeko répondre massivement mpona koyeba mwana mboka Jean-Pierre Bemba okoza na message moko à l'endroit Jean-Pierre Bemba toyosenga bandeko bayoyamba Jean-Pierre Bemba bakenda na aéroport badisposition nyonso eza na aéroport pour que toyamba mokonzi na kimia na boboto na bondeko. Donc eloko moko oloba ya makasi eza te tozosenga kaka kimia Jean-Pierre Bemba zongi to ezala occasion te que batiela biso makambo no tobimisa ye mobulu ndeko asali 10 ans toyamba ye na kimia. Voilà, mais ça qui même toki que le protocole d'accord bayokanaki na monter entre bino na bandeko bazokamba police et sécurité ya mboka na biso tina moko lobi to landi mona mboka F bazali bakasi elikani ezali na tongo ya lelo ndenge population ba yebele pour okine ko répondre na attente to pe na appel na bino mingi salemi déjà hein ko banda tango ba pesa ki passeport ko pesa autorisation ya avion ko yamba na aéroport ti esika okoma. Moi mikakatano mike ezali mais toza la confiance que toza bana mboka tozwaka solution. Pour la construction mwana mboka Jean-Pierre Bemba a annoncé ambition politique na ye ya kozala candidat et puis ba presse ali ko confirmer que azoya ko déposer candidature na ye mais yo tali moko ya bandeko yo bakambaki seni oyebi masolo ngenge le kaka mais bandeko ngambo mosu balobi ete akoki kozala candidat pour la condamnation et subordination des témoins. Est-ce que bino bozali bandeko bozali ko soutenir Jean-Pierre Bemba boki ko répondre bango ndenge nini babanga eloko moko te izali ndembo kubanga monguna te tika bale betama lokwa mibeko ekomami so moko moluka kubamba moninga mabanga maboko ta terrain wana ezali kubanga moninga Jean-Pierre Bemba ye bango baluka dauphin na bango ba parti mususu pe yobimisa ba candidat dauphin zate yobi wana eza problème na bango so ba dauphin te bon donc baza forfait parce que mutu na bango nde aza qualifié te oyo biso aza qualifié problème ko eza te matondo mingi tozokoba kaka ba reportage voilà ndeko balandi tobisa bino TV za radio te bozo constater équipe mobimba to solo lango RLTV toza na kati ya bus toza accompagner arrivé à Jean-Pierre Bemba vous allez constater tout à l'heure ambiance ezali total toza na ba militants toza na la presse organisation ezali total parce que il y avait tout un bus pour la presse pour accompagner arrivé à Jean-Pierre Bemba Gombo vous constater toza tina Tarman qui ko arriver comme on a ndenge moi la Congo qui na avion na accompagner la famille na toza mino que TV za radio te toza okende awa to solo na limité na cortège toza comme aéroport pour la côté la masolo ezali okende bandeko balandi boza toujours branché parce que masolo ngo continuer
Voilà bandeko balandi tobisaki bino ete tolongo interfédéral ya MSC d'enseignement tozokoma na aéroport ya Njili boconstate tokomi na aéroport ya Njili bozomona bamilitant ya MSC bazali ebele barépondaki massivement depuis balongwaki ntongo 5 heures bazali banda mpona koyamba Jean Pierre Bemba Gombo bandeko balandi tobisaki bino bandeko atosololango elongo na ndeko lolongo na mosala population tokokoma partout po ete bandeko bamona Jean Pierre Bemba ayeto ayete eloko nini ekoleka voilà bandeko balandi ameza total tokutana bajene tomona bango bandeko tolingi toyeba lelo na effigie Mobutu oyo ya Jean Pierre Bemba mpona nini mayesa te Mobutu Jean Pierre Bemba pe lalati bilamba otake papa nga mutu naboti Jean Pierre Bemba yango omoni nalati bilamba oyo boyaki depuis toyaki depuis ngai neti ngai nayaki depuis 5 heures du matin toyaki depuis 5 heures du matin toyamba mpese na biso oyo ndongo esebeti mpona ye voilà bandeko mpe nazwa bandeko mosusu ndeko voilà tomoni bino mpe awa toyi toyeba eloko nini boyokosala aéroport merci toye na aéroport ya Njili mpona koyamba mokonzi na biso mokonzi ya mboka oyo Congo Jean Pierre Bemba donc yango ozomona toza inonde awa donc toyozela ye ateri na mpe donc toza na esengo na kati ya mitema na biso pendant 10 ans toza tovandi pendant 10 ans kozanga ye mai eza te courant eza te donc espoir ya bajeune nyonso tu ya Congo lelo eza epai ya président Jean Pierre Bemba donc toza kolakisa ye comment est-ce que topesi responsabilité biso bajeune ya mboka oyo adirige yango oyo asala oyo mitema ya biso bajeune plus population congolaise eza nango besoin voilà ndeko bakisa ngai na bakisa boye omoni eza Jean Pierre Bemba Gombo aza mwana mboka ekomi oyo te pise babloke ekomi oyo te akita kuna te yango tolobi boye toyekoyamba mwana mboka Jean Pierre Bemba Gombo azoki na ndako na ye toye tokoyi menace bapolisi asalisane calme asekese biso totika Jean Pierre Bemba tina ndako na ye tokoyi bato tokoyi makila bana Congo etanga susu basi ndokave voilà bandeko ezokoma kaka mpona koyamba Jean Pierre Bemba tozwa impression ya bandeko ndenge masolekeli okende ngonga ekoki batiaki tembe bakanisaki ebiza na biso tokokufa ya prison ngonga yango ese ekoki yango tosanga na peuple ya congolais boye kena tosufri tro tozokwami tomoni pasi na nsima ya biza papa atiki biso lelo bombo esili toyokoza papa na biso ondire basi bazali te bazwa akompagne Jean Pierre Bemba oyebisa biso boyokosala na aéroport Njili papa toyokozwa président na biso ye moko igwe donc toza na show ya sala te jamais tokofana na ndako ye moko toyoyambe te ezalaka te ye nde tozela ye nde mfana na kiti nde toyebo te nde kozwa po toke kotika fana na kiti mbala moko mamba ozelisa eza ambeza total tozokomaka na mosala olingi bagere osomi mondoki moko okoti etuma na zamba likolo bomandi likolo ya mabele otumoleka nasala nino osengi ndela yeba verite yeba droit na yo ndenge ezali mama mawa mingo tudelila awa trop peuple congolais mawa depuis colonisation ça fait aujourd'hui ça voilà bandeko balandi tobisi bino TV za radio te bozo constater tozali déjà na entrée principale ya salon VIP wapi bayambaka ba oyo bazali VIP pona mboka bandeko balandi sikino baite mona mboka Jean Pierre Bemba Gombo azokita dans quelques minutes azako atterrir na ville ya Kinshasa bozo constater awa engouement za makasi presse bazali mobiliser bandeko MSC bazali kama MSC bazali mobiliser tozomona présence ya mona mboka F Bazaiba bazali ko kamba MSC tomoni sous présence ya mwana mboka William Canon awa tomoni présence ya Fidel Babala awa tomoni présence ya honorable Alexis pe bandeko mususu bazali awa bandeko balandi presse pe tozali mobiliser bozomona toute tendance confondue pour na ko tala ndenge ni mwana mboka Jean Pierre Bemba Gombo akokoma na ville ya Kinshasa bandeko balandi TV za radio te tozoko kana okoba mais c'est que ba ete engouement eza makasi ndebo bali ko déjà atterrissage bozoko makile l'avion atterrissage déjà ya mwana mboka Jean Pierre Bemba Gombo na ngonga o ezali kolanda boko mona ndenge mwana mboka Jean Pierre Bemba Gombo
akomi la kisa na bino population na système ali sur le so bande ko balandi ndeko Flavien mona musala population azalaka toujours longo na bino partout pour na ko information vous allez ko constater na ba risque nyo sotozu pour na ko aéroport bande ko balandi to bino to ko bati na suka parce que ezali contrat biso bino to signat mais na otali Moïse Katumbi bande ko ba mutu na ndeko Flavien ndeko Moïse Katumbi akoya to akoya te na micro ko ya pe boko yeba na otali dossier ya Moïse Katumbi to ko solo ya pe na mona mboka delisi sanga to ko solo la na bande ko pe o bazali ko kamba ensemble pour le changement pour to babango pe bako kanisa ndenge surtout pe bande ko la force acquise au changement to ko lokato babango pe bako milengela ndenge pona ko yamba mona mboka Moïse Katumbi kasi micro to solo lango elongo na mona musala population de Flavien RTV to kozanga te pona ko pesa rabino d'information chaque jour notre message na émission to solo lango ndenge message ko na biso chaque jour à partir à 21h vous allez ebele ko na biso na rediffusion à partir à 8h 9h TV za radio te bande ko balandi to ali équipe nene na to solo lango la caméra to ali na mona mboka Joris Diki oyo to yena ye elongo pona ko leksa bino musala ndenge ezalaki depuis 5h to ali debout vous allez ko constater to lobaki na bino musala ezali ko bande ko balandi mingi ko bazalité toujours continuer ma solo parce que to ba no TV za radio te botala bilili ndenge ezali ko kende no comments bayaka mokili mokili pasi bolingo ngai nazala nini bato basofokomande kapasi nzambe bapolitisien yaka mokili oka biso mawako kuna nakisanga na shaba osaile nyonso makambo mpona makambo etali justice na CPI lelo nga naza ministre ya relation ya parlement donc natali makambo etali ba député ba sénateur même ba député provinciaux lokola moko na biso aza sénateur azozonga na mboka na yango eza na cadre ya ba misala na ngai na ye natala makambo ekoleka et puis na kosala rapport na hiérarchie na ndenge makambo nyonso eza koleka Voilà mboka lisanga bonganga mikolo ebele ya solo caméra na biso tokutana na osute tozuli bakuwa kutana na moko lelo kutana mwana mboka Jean-Pierre Bemba tozoloba à part mosala ozosala particulièrement sentiment nyoza nango komona ete mwana mboka 10 ans bakangaki azongi azali moko ya bino obunda na opposition et puis azongi malgré ka kuti mboka na ete ezali non ils ont sentiment esengo parce que soki to bandi yambo ko banda yi moko mokonzi ya mboka président de la République pona Jean-Pierre Bemba ko manenga akomi donc ezala yezala biso gouvernement banso ba sepeli pona kondima ke ya koma po bayamba ye soki ezalaki bote omoni bato batondi ababa kwa sile sécurité eza police ya nini ya l'état pona kolakisa ke l'état azali wana pona encadrer makambo pona démocratie tambola na ndenge ya malamu donc koto wana il faut ko sepela ke gouvernement na ye moko na mboka eza pona ko faire avancer démocratie ndenge tozokende na maponami pona makambo eleka na ndenge ya malamu donc eza sentiment ya esengo démocratie ko keza la boye mboka pe tambola na ndenge ezotambola boye je pense que na koto wana ezali eloko ya malamu au gouvernement sali pona kondima pe mwana mboka zonga na mboka na ye pe moko pe mokonzi ya mboka eza idée ya malamu ya kondima po kimia ezala makambo pe tambola na ndenge elongo bana pona kosukisa asolo bato bele ba mesana ko landa o mais mwana mboka lisanga bonga pona ino bungi na itando ike na ba émission mesana ko leka émission population yo yebi eza yo moto bungi po ko anga lisoso te awo lukinga moninga yango wana na lobby mais oyebi ke naza na gouvernement na oki kozala koloba loba yonso te à tout moment s'il y a un problème na koloba etali ba attribution na ngai na koloba bato moto koloka yo poto beta pe masola FCC merci mingi ndeko monsieur Jean-Pierre Bemba na retour na ye azali inéligible pona yo okomona monde nini de toutes les façons toujours c'est nina l'état loba donc eza na ngai te ya koloba o bato tele balobi ba parti politique ezali obligé loba loke koloba mais oyo l'état akoki koloba na oyo seni akokoloba nde wana eza ya motuya mais ba parti eza obligé ya koloba makambo bakoloba baza libre ya koloba bakoloba mais oyo akataka makambo eza seni oyo akataka makambo eza l'état Antoine mingi voilà bande ko balandi toujours ko ba bomoni mwana mboka lisanga bonganga wazali ministre na etali parlement na ba député na ba ministère ne moza kolanda eza l'attribution na ende ayiko yamba mwana mboka Jean-Pierre Bemba Ngombo mo moment to la bino cortège ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Ngombo oyo eyiko zwa ndenge bomoni azali na service ta bomoni jipe ko mema mwana mboka Jean-Pierre Bemba Ngombo bazali ko mona ndenge bazali ko déployer ba sécurité rapprochée pour mwana mboka Jean-Pierre
champion Bemba Gombo ya epona ko bisa binote kala mingi te bande ko balandi émission to solo lango bokomona mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo ndenge to bisa kibino elongo na ndeko feve mwana musala population tozali kokoba kasi kokoba mais kasi na otali mwana mboka lisanga bonganga bande ko balandi boki mutuna na ngai za ekete mwana mboka okima lisango oyo kaka micro oyo alobete akobeta masolo parce que sika bachai akoki koloba mingi mingi te kasi ngape na obine te mwana mboka lisanga bonganga esengi to beta masolo ya FCC o bande ko ba benga front commun pour le Congo ba musaba beki te front des Congolais corrompus to ko kato ba masolo ngo zande mais en attendant vous allez constater on a déjà arrivé à famille ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba vous allez constater donc famille biologique ba komi et puis longo na famille politique ba tu ko koma donc pour na koyamba mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo donc ambiance ezali total awa na aéroport international ya Njili surtout pour na bino bandeko balandi ya émission to solo lango ndenge to lobanga lango tozo beta masolo Jean-Pierre Bemba tozo solo Jean-Pierre Bemba pourquoi les bandeko balandi boko sepela parce que minga ko bezalité TV za radio te ndenge na bandela toujours TV za radio te le luto ya Jean-Pierre Bemba kala mingi te boko kapeto ya mama mboka Moïse Katumbi o pe azali ko ya kala mingi te mais pour na lelo ezali masolo ta Jean-Pierre Bemba yango tozo solo lango elongo na mwana mboka Joris Diki tozo ko baka na ko bana reportage na biso Voilà, vous constater déjà ambiance, vous allez annoncer déjà Kokoma ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba asiliza kukiza kama bila kuchasa na kutanzania kalamite Kokoma ya kubina wa disposition ezozama déjà pour que mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo sénateur allez kabomo na donc ambiance ali total ezomona entre bakati ya parti na bango de mama pour la mwana mboka Jean-Pierre Bemba na yango tokoka voir moke makanisi ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba oyo tomoni azali vraiment une ambiance totale kaba de baladi ya ndenge mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo asili on a peu présence ya honorable Alexis bandeko bazali belawa oyo bayeko yamba omoni bana ya Jean-Pierre Bemba bango basili kokoma voilà bandeko balandi donc Teresa radio te pona obaite magazine na to solo yango eyaki ko accompagner bino pona komona ndenge nini mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo asili kozonga na mboka na ye donc on a constaté bana bango bazali ko bima vous avez toujours sorti médiatique pour la bande de exclusivité de tout solo lango exclusivité à tout comme la langue de Flavien donc bande comme qui la poto bande de Kinshasa vous allez et bien nous avons arrivé à moi Mboka Jean-Pierre Bemba donc après descente la délégation ya bana donc mon bana accompagné na ba cadre parti donc nous avons voilà bande comme balandi minga la réalité vous avez rajouté nous avons constaté ndenge ni mwana Mboka Jean-Pierre Bemba délégation bako bima pour la koyamba tu peux. Voilà. Jean-Pierre Bemba personne. Bon moment est arrivé. Bon moment Jean-Pierre Bemba personne.
Voilà bandeko balandi tobisaka bino TV za radio te tolaka kibino. Tolaka kibino c'est depuis 5 heures tous allez debout pour na couper sabino mes formations. Tobisaka bino tozaka bana misala na bino. Équipe ato solo lango RLTV toujours na système à pointe télé-réalité pour bandeko ba mona masolo mboka na ezali kokende. Bandeko na ngai bandeko balandi ato solo lango mona musala bino ko faire ko décevoir bino te. Tobisaka bino tokozala. Est-ce que moi na mboka Jean-Pierre Bemba kokita na Kinshasa to kokita te? Balobaki akokita na Gemena te. Mais bandeko mosu habité akokita pe na Kinshasa te. Ba disposition protocolaire entre sécurité na bandeko MLC sengelo ba été ezalaki mutu. Donc ezalaki facilité bandeko balandi. Kasi système ali solo kwali sona yaki na tuli mona mboka fidèle babana. Mona mboka masolango za ndenge nini. Après ça qui peut y en a oyaye. La tuli mona mboka William Canon, député provincial de la ville de Kinshasa. Masolo za ndenge nini. Après ça qui y en a oyaye. La kutana mona mboka Désiré Mbozi. Masolo za ndenge nini. Après ça makanisi na yini. Inquiétude na bango ezali ke bandeko mosusu bazala ba infiltré parce que na ndenge tomesana komona lelo soki bato baye kosala ba marche na bango bandeko baye kosala ba organisation bango to pe koyamba bango bazali ba leader na bango tomonaka ba désordre ezalaka mingi bandeko ya MLC basengaki bato bazala na calme oyo azali mona MLC abamba mabanga te soki omoni mpe moto pembeni na yo dénoncer la système ali solo bali so bandeko balandi ne fût-ce que toza na carte aéroport toza na carte bus oyo et memaki biso presse pour na kozwa information à la source ndenge ezali elongo nandeko chauffeur azo mema biso na bandeko nyonso bo constater ba cadre MLC calamité baza kokota toyebisi bino TV za radio te bomoni mwana mboka Jean-Pierre Bemba mingi ya kolobeza susu te bomoni mwana mboka Jean-Pierre Bemba ndenga bimine sengelo ba été engouement za makasi tellement que moyen azala libre ezate ya une disposition protocolaire et permettant quitter tout ça l'interview na mboka Jean-Pierre Bemba mais kasi to annoncer bino na mikolo ko ya bokozwa Jean-Pierre Bemba na mission to solo lango yemo wa ko solo na population parce que azamo na Congo azongi na mboka na esengela loba vous voulez 10 ans hein na CPI eza blagité esengela bisabiso eleka kindenge nini parce que bino bakino bolinga ke mission na bino esengela bisabiso 10 ans kuna à vivre en ndenge nini mais esengeli komona bano bazaki mike o bano bazaki na ba 6 ans lelo bakona ba 16 ans bano bazalaki na ba 10 ans bakona na ba 20 ans bomoni bana Jean-Pierre Bemba ne bakoli ezali famille na ye bo constater bino moko et que ye moko Jean-Pierre Bemba médicament ko kamo ezali bandeko balandi to kazali Jean-Pierre Bemba ko vieux mo ko paka moko mais to comprendre que Jean-Pierre Bemba a rajeunir est-ce que vous voulez prison et donc c'est sous jeune tonine masolo to ko beta ko pena F Bazaiba bino mo baby ba benge mama mobali to ko luka petu na F Bazaiba ndenge ni elekaki pe na ndenge ni mona mboka Jean-Pierre Bemba azongi bandeko na ngai sengelo ba été akomi akeko pema parce que bolinga bomo Jean-Pierre Bemba nyoso non akomi akeko pema mais la système ali solo ko ali soto jimele bandeko balandi to ko informer bino minga ko ba été ndeko juriste tozana ya système ali solo ko ali so elongo na ba confrère yoso to continuer masolo Jean-Pierre Bemba zo continuer parce que autu kokoma apema akoloba na mikoto solo ngo wana la kibino bokomona koloba mama F Bazaiba pe akoloba poto ba masolo ngo zo ko bandenge nini voilà bandeko balandi mais musuna muso tikali est-ce que Moïse Katumbi akoya to akoya te Moïse Katumbi akozonga to akozonga te bandeko balandi bakoma ki lettre tolandi c'est ça ngalobi akoma ki lettre o akoma ki te ozalaki balobi boko la nane ba bozali koloba mais to ko pesa bino information solo ndenge to mesala ko bisa bino te veza radio to bandeko balandi Mosusu ya
bandeko balandi bozo constater sortie médiatique ya Jean-Pierre Bemba awa tozali na boulevard Lumumba ko bima aéroport yango bandeko balandi bozo constater donc médicament ko moza été mona mboka Jean-Pierre Bemba Gombo abimna tumbo loboko arc-en-ciel likolo bimi et puis où même bato ba filmer arc-en-ciel donc ezali kamba lubate ezali kamba mumbate tebe za radote to mitu ni pona ni arc-en-ciel et bimi libanda et entouré bon mona likolo bimo ba image bozo mona donc tebe za radote tebe za radote to na aéroport donc arc-en-ciel message ni ko bima wana to koluka to ba peto limbola bande ko ba limbola biso pona ni na ko bimisa loboko ya mona mboka Jean-Pierre Bemba awa na cortège d'ailleurs arc-en-ciel bimi likolo est-ce que ezali spirituellement ezali un message est-ce que Jean-Pierre Bemba solo azali na communion na Nzambe na mabele na zongi to koluka to ba bande ko balandi arc-en-ciel bande ko balandi ezali événement to za ko vivre en live de nous constater voilà bande ko balandi pona bande ko joli soko la kisakuna parce que tozali sima ya cortège ya Jean-Pierre Bemba bande ko za constater TV za radote donc tozali merci ma ya cortège ya Jean-Pierre Bemba boza kolanda bandeko ya police bandeko ya police bantouré pona ko protéger mwana mboka Jean-Pierre Bemba parce que angume za makasi batu baye ebele ya koleka pona ko tambola ezali mwa passe bandeko balandi mais mituna ezali ya population est-ce que mwana mboka Jean-Pierre Bemba akotambola makolo to akotambola makolo te réponse na kati ya événement tozali kolanda voilà bandeko tozokoba ya motoka bwana na bino sengelo baye te tozali na kati ya cortège donc mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo azali liboso biso pe presse tozali na sima toujours pona koba pona ko couvrir événement mais na o etikali bandeko balandi na banzi tant to kokoma na place tozali okende na banzi ni to koluka pe to continuer émission na biso mais pona lelo to sukawa mais avant to ka bandeko balandi to moni pe ba maman bayaki to moni bazalaki vraiment ebele mobiliser kasi to ko chantier ba maman balé to za ba na katabus to luka to pe impression na bango après avoir comme on a Jean-Pierre Bemba 10 ans après maman Mbote Mbote Ndeko Flavien. Peut-être quelques mots par rapport à l'événement lelo to moni bino bozalaki wala ti Jean-Pierre Bemba kiti na se bozalaki na biso na kati ya aéroport yebisa biso impression yo za na ngo ndenge mona mboka Jean-Pierre Bemba zongi 10 ans après. En tout cas sentiment oyo to ko za na ngo lelo ezaka yesengo komona ke 10 ans moto akangamaki mbala mingi tokomaki désespéré bato baza kolobaka kobima te kuna il faut bambula ebele mais tobungisaki elikia te ndenge biso tolobaka na MLC na Nzambe tokolonga tozalaki toujours na kondima mabondeli na biso kondima na biso lelo tomoni ke kokisami mwana na biso papa na biso sénateur Jean-Pierre Bemba abimi libanda pe lelo tomoni lisusu konyata makolone konyata mboko ya Congo en tout cas kokozala kaka esengo ya mingi biso ba mama to tondisami na esengo yango tobeki ke tokoko kotikala te esengele ya biso to ya to koma to mona tina aéroport awa ndenge makamyo sekoleka to sepeli mingi bato mingi to mona mama ndela za wana mama ko bisa biso o kaka ba bilongo na ba tentire ba Jean-Pierre Bemba ba Ndundu ba Olivier Kamitato na ba kanani nani wazana oyo nani Adabu Mbole batango ka baza to comprendre sur ba congolais to baza ba congolais te baza ba congolais voilà Moïse Katumbi kaka ba tentira ngwana mama yebisa biso ko ya mandeko na bino Jean-Pierre Bemba ope azaka lokola bino. Merci beaucoup Ndeko Flavien en tout cas to peso merci mingi pour la parole et c'est mon abus ça mukolo lelo donc ba kanabi babi ndoto comme réalité lelo to yeko vivre ngo ke na oui mwana mboka anyati mabe na mboka na ye amakolo na ye anyati na mboka na ye donc moi ko empêcher azati ndoko pekisa ko aya na mboka azati yango lelo to yaki biso moko to mona en live to mona vraiment ke même papa na biso aye ya na biso mwana na biso ndeko na biso et président na biso national ya parti na biso ayebi na kozonga la biso na mboka yango za sengo na biso makasi koleka donc to mona kutne parce que esengoza ya mingi koleka devant mona kaka nenga même na likolo changer na couleur nango ozo la ça signe ya bokonzi yango tozo sepela sengo makasi voilà bandeko balandi pona biso to suki awa na reportage ya biso mokolo to la bino ete to ya kokuta na mwana mboka Jean-Pierre Bemba pour constater be monier a to na kata côté jozonga donc un grand merci na cameraman to zaki na mwana mboka Joyce d'équipe na montage to na merveille toto et c'est une équipe munene ya RLTV émission to sur lango ndenge to mesana to zo kobaka na ko ba mosala
balandi bozo constater de la cortège et c'est babeti baku ya lacrymogène vous constatez bato basala accident bomoni bilili ndenge nini après avoir kobeta lacrymogène bakei na cortège ya Jean-Pierre Bemba bomoni na bilili ndenge nini bakei na cortège ya Jean-Pierre Bemba et puis population ya Mchangu basiliki population Changu basiliki vous constatez bino moko accident esalemi esengeli boye baete tolote déjà accident mibale auto constaté il y a eu mort ya motocycliste mort motard moko akwei akufi sur place bomoni bino moko bomoni pe ete lisusu na kati ya arrivé wana ba mama lisusu bakwei bozo constater donc awa to komi na Changu na Masina bozo constater que population abimi libanda ebele aboyi cortège Jean-Pierre Bemba eleka atako police kei na ngombango mais bato batele pe pour caler cortège Jean-Pierre Bemba donc TV za rote bandeko balandi tozo ko bakanga na reportage ya biso côté sabilo ndenge masolo yango ezali ko kende bile mo constater donc liboso na biso bozo mona na cortège ya wana mboka F Bazaiba na liboso kuna pe biso na cortège la presse toujours tozo continuer misala na biso bandeko balandi donc mingi ya ko betalité bolali ko constater population ya Changu bazali déterminée Madame déterminé pour la bonne Jean-Pierre Bemba, mais malgré cela, disposition protocolaire et sécuritaire. Et d'ailleurs que Mbang on a compté Jean-Pierre Bemba, car cette population a tellement à Calais, il y a eu des coups de feu, mais pourquoi on a mis Massassi, pourquoi la crimogène ou on a Babokaki pour être disperser la population. Donc, Minga Golobetali, toujours comme un reportage, TV Zara de Banoko Baladi, bon, on a mis le moment où vous allez vous police toujours pour la constater masse elle comme on a jusque là l'hôtel va dégager à part la crimogène et pour la constatation pour la cortège parce que c'est effectivement motard moko puis tomona ki ndeko mosusu akwai na mutuka mpona kopanga balacrimogène pembeni village esalemi na masina ndenge bato baprofite koyika bamama balewa biloko mpo balacrimogène batomere jusque là aucun dégât matériel lisusu andewa oyo tomonaki komanda président Lumumba l'échangeur puis le gouvernement de Paris jusque là aucun dégât bandeko na ngai mwa parenthèse moke nazalaki nango pona mokolelo
bande ko belé basi bazui sango babe etende ko Flavien aza victime naza ko confirmer que nazali victime. Pourquoi? Parce que bande ko balandi bozo constater tozana kati ya lopango ya MLC où ils allaient à cheval entre MLP et Franck Diongo na MLC ya Jean-Pierre Bemba. Donc na cadre musala et c'est que ne ko couvrir manifestation retour ya Jean-Pierre Bemba na ndenge tozara toujours bana misala la population to besana ko pesa population basango bayi bakamaka mboka ndali okende. Donc pona ko batela mutuka to koti mutuka kati ya lopango tozuni nzela na kati ya babis to kei ko sala reportage ne bo constater ngo. Mais à notre grande surprise après départ ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba awa na interfédéral ya enseignement to ebité to bazali ba infiltré to ebité. Mais ce qui est vrai est que nous sommes victimes. Ngai ne bozo mona mutuka na ngai bande ko ba mati likolo ba panzi ozo mona batola mutuka ba panzi paraprise vous constatez ba panzi vous constatez ba pare-choc ba panzi to yaki na katra musala mais tozali ko zonga na mawa pona ko ba bande ko balandi bande ko oyo bazali animé de mauvaise foi pona ko sala batu mabe ko sala net ngai ndeko journaliste mopanzi sango oyo na mesana ko panza sango pona bino population chaque jour lelo bozozi la basango na RLTV problème makamde zali ko kene chaque jour bozozi la basango na Baraka télévision Serge Kaembe problème makamde zali ko kene chaque jour bozako zela masolo na Congo to kundola na YouTube chaque jour pe na YouTube bozako zela so masolo na to solo lango na ndeko Flavien Kusaki TV chaque jour na ndenge to mesana ko pesa information bande ko balandi na pasi tozana yango journaliste za nambongo te moi muketo zango yango na to kabola kabiso na bino basango tozoka ba risque ndenge lelo bande ko balandi tozoka ki risque okende ti aéroport pona ko pesa bino information ndenge bolandi yango na to solo lango ndenge bozaka ko landa yango na ba télévision o bo mesana ko landa ndeko Flavien entre autres RLTV Baraka télévision bo mesana ko landa biso mais botala ndeko Flavien azali victime et ko sala malamu te na bandi ete ba manière oyo ezali ko sala malamu te soki comme na ba journaliste o bazo sala musala na bango pona ko informer bino bokomi ko panza mituka na bango mutuka ezali stationné na kati ya lopango en tout cas bokotiti na kati ya lopango pona ko panza mituka ezali malamu te na kosenga na bandeko oyo pe bakama ba parti politique ba ndenge ni ko encadrer ba militant ba pe ndenge ni ko encadrer ba sécurité na bango moko parce que soki ezali na bato bakouta libanda pona ko rendre bato ba victime ba journaliste bazali ko accompagner bino et ko sala malamu te donc et ko sala malamu te donc senga na MLC ba multiplier sécurité na bango pona ko ba ndenge ni baki ko batela biloko na biso tant ko servir bango ndenge mo pe baki ko batela biloko na bango pe population to pe ba militant mais nanga bo mosusu ya bandeko ba osama kambwana bandeko na biso o batinda kabino po mo panza mituka ndeko Flavien azana arme te ya bitumba yeka monoko pona ko défendre intérêt na bino boke ko panza mituka na ye mais boy ba ete bozako le misanga te au contraire bozako encourager ngai ba bien ezali ba bien matériel donc bozo pesa biso makasi lisusu ya kosala musala parce que to continuer ko défendre intérêt ya population to ko lemba te pona bandeko ba kanisi ete so ba panzi mituka ndeko Flavien akolemba koloba au contraire tango panzi mituka ngaba pesa ngene makasi ya koloba nazaki makolo natambola makolo natambola na moto natambola makolo mandeko na taxi donc eloko ba changer nango te donc aussi longtemps nazana pema na ko continuer toujours ko défendre Congo na ko continuer toujours ko défendre patrie na ko continuer toujours ko défendre intérêt ya population oyo balingi changement na mboka donc bo bangi sande ko Flavien te donc pona ba oyo bazali animé na mauvaise foi bokazi ko panza mutuka ko panza caméra ndenge bo mesana ko boto la biso ba caméra ko panza ba caméra to ko panza mutuka ndenge na victime boko lelo boko lembisa ndeko Flavien te ndeko Flavien a ko continuer toujours ko défendre intérêt ya population on continue toujours colober la population attaque moi na musala la population ndenge na lobango toujours ko continue musala biso voilà bande ko balandi moi muke ya parenthèse o nazaki nango na cadre émission to solo nango pe na cadre bokundoli ndebo besala ko ngana photo kundola moi message muke nazaki nango donc minga ko bezate bande ko balandi nazo ba na kati ya lopango ya MSC na batibanga te na kati ya lopango mutu ba bien stationné biso ko aéroport ko koma na biso awa to constater makambo yo lekasima biso donc et ça la passe pour la bande ko oyo basali eloko wana biso ko continuer combat to continue ko défendre la population mais yo pende ko batindi yo on a 5 000 francs, on a 10 000 francs, on pense que nous avons Flavien, on gagne nini. Na mito, on gagne le comme côté. Parce que ndeko Flavien, on a ndeko Flavien à kolobelaka la population. Mais on a na famille, on a na tata, on a na maman, on a na bandeko, on va ko nyon kwama. Yo 10 000 francs, occasion aussi pas sa famille, aussi pas sa famille na hote. Yo 5 000 francs, pour on pense que ndeko Flavien, aussi pas sa famille na hote. Yo pe on le kunya, pour ndeko Flavien ça musane malamu, aussi pas sa famille na hote. Parce que azana population o balinga kaye, a continue toujours ça musana. So est-ce que biso dans les sengona nous na liboso na nous toya malano leader na biso so toko pandana mutu ka mutu ndeni yo biga ndezalaka batu mususu ka ba infiltré ba batami na sima ba musuku to ba pe ba die ba beti ba drapeau na biso ba pe yango de ba mo sima ba bimika neti biso sikoyo batindi batu na bango po ba sala ba fo ba makambo oyo Mais tout cas, comment un journaliste a eu que c'est la victime
na makambo oyo etali kutu yeti ya sa musala qui presse asoko filmer ko la monde entier comment peuple bazaki na sengo ko Papa Bemba. Mais à notre grande surprise mituka ba journaliste ali détruit et à notre grande surprise tala ndenge ba parapluie ya mutuka journaliste ils détruit. Voilà bandeko to bisaka bino TV za radio te mwana musala na bino ndeko Flavien alaka kibino akokende amona elongo na bino population to solo lango RTV bandeko mikila poto obo mesala kolanda ndeko Flavien Musaki na YouTube na bino na télévision na bino YouTube mesala kolanda biso na YouTube to solo lango na ndeko Flavien Musaki TV andeko na ngai to komi na suka reportage ya biso donc on a constaté population to uta bango uta aéroport ti awa on sait pas être moi la mboka Jean Bemba asali skal awa na interfédéral au enseignement wapi akuta apena bakambi MLC après alongo akeko mananda ko naye pona o etikali bandeko balandi bokolanda parti ya lobby bokoza ba détail nyonso donc to la kaki binote to ko kita terrain to uti aéroport bomoni mwana mboka Jean Bemba Ngomo bomoni bandeko nyonso be ba ko communier naye bomoni population ndenge bazali ko belela ndenge bazali ko belela Bemba donc tebe da radio to balandi donc vous allez constater population d'Engani Bazali Koyembe la Jean-Pierre Bemangombo, Bazali Kokum Jean-Pierre Bemangombo, donc vous allez comprendre stade de Marty place de la société, vous allez comprendre triomphal les alliés bouclés, vous allez comprendre donc Touti, Outa sorti aéroport Angili, pour la ligne de marée humaine, Bazali la Balabala, qui a un cocom en enseignement, vous allez constater donc quand on a Jean-Pierre Bemangombo, alors voilà. Donc du moins le comment aller, la Bible pas besoin de il va que t'en été, même barré. Ngai ngo bila mana mole la face c'est Dombo on va libérer biso à quoi il a pour la même peut-être depuis Tshisekedi de yaka père démocratie aussi au monde ngo aussi au monde ngo la CPL la musala la police est sali ceux qui va sala raboyer na manifestation surtout les alara bien va continuer ndengo ana eza bien ba la population on va tirer wapi population eleki Babani la population. Papa. Yewana mutu to selaka embule bele papa ye. Nzala sita bana basakali sili. Papa ye nzala sili. Lali bonja malamu. Na bana dolala te. Leo na lali bonja kitoko papa ye nzala sili. Tobia na bandoto na kokisami. Wala president wala voter na Sambula. President na ndaye wana na utero pa kozoela makolo. President la ngai mwana Congo. Voilà bandeko balani donc na suka émission na biso vraiment bandeko na komi na suka voilà bandeko balandi to komi na suka to kutani lobi na makwa sika merci beaucoup bye azali na mosala te bajournaliste bona baverité mpona nini ozolo baverité te bajournaliste isa sede violé là-haut, pas de complexe au Mawa. Otumoli peuple congolais, oluki papa Nzambe. Mawa. Otumoli peuple africain, oluki kolo Nzambe. Mawa. Binoba politicien foboyo kapasi na biso. Mawa. Otumoli Mawa. Afrique balila. Mawa. Angola balila. Brazzaville balila. Inaka balwa. Nigeria makando. Nigeria makando. Tosala nimo la pemu basi la pemu nalingi nalobaka sina ikobanga mino nalingi nalobaka sina ikobanga prison mawa mingi na mboka Kongo nalingi nalobaka sina ikobanga mino nalingi nalobaka sina ikobanga prison bamikonga na Namoka na biso waka moyembele Namoka na biso droit ya bato ebakaka te awa na poto baliaka mango ya na poto baliaka lupikio mokili mpasi bolingo ngai nasala nalela bato banokomande kapasi nzambe bapolisi yaka mokili na biso mawako isangani na shaba zaire nyoso ekwatere bolingi bagere osomi mondoki moko okote etumba na zamba likolo boma ndeko na yo likolo ya mabele na yo otumole na yo nasala nini
yeba vérité na yo yeba droit na yo ndenge ezali mama mawa mingi tubelela mawa trop peuple congolais mawa depuis colonisation